Mwana moko ya mibu misato akufi na Ebola na Beni na Nord Kivu, esakoli ministre ya bokolongono ya RDC. Dr Jean-Jacques Mbungani alobi basali ya bokolongono bazali koluka bato pene na nkama bazalaki nzinganzinga ya mwana yango. Meeting ya bayi Lamuka lelo na place Sainte Thérèse na Ndjili na Kinshasa. Adolphe Muzito na Martin Fayulu bazali kosenga bolongwi ya bayi politiki na CENI mpe bapameli ndenge ekolo etambwisami. Lobi loleki mokambi ya engumba Kinshasa alobaki na esika yango makambo asali na bokonzi. Moyi ekolo Congo démocratique Jean-Jacques Lumumba asengi botikami ya bapanzi sekele to ba lanceur d'alerte ntango azwaki maloba na likita Afrique France na Montpellier na France. Likita lyango lisengisi bilenge ya bikolo mingi bazali kolobela bitumba ya bomwana mboka na demokrasi.